pona boy te zada ouais comme da moni so joma bubulinga inai ay so kete to bomba ka boy se zada mamu ya ba mais so ko wangani esanga pasi po karina moi si kitoko yo pa mbali kitoko so bo wangana na boye eza kitoko te wanga yo lingeza ko wanga poni te bubute ami Prince Tumba. Na telema na toza awa tai. Toza awa tai ya maman Nicole Malonga. Donc Aza partout dans le monde. Oh. Toza awa tai ile makambi. Maman Nicole Malonga. Yo kote miwana. Mima hata sula milaite. Ana buwaka na ngati maman Nicole Malonga makambi ya. Na kama kilo mkusi. Sans complexe. On a solinga mesi nyoso linga. Solinga eko kayo. Kota papa. Nebiso. Sika Eyi. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, est là pour vous satisfaire bien sûr le femme, est là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches. La pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Après un long moment des auditions, voici le moment des quotidiennes. Pour une aventure inoubliable, ils vont profiter de quelques jours avant de rejoindre Malaika House. Les 60 talents de Madjabou Talent posent leurs valises à Zanzibar. Sur des magnifiques plages, une vie de rêve dans un hôtel face à l'océan. Contre toute attente, nos talents feront face à de nombreuses surprises. Désormais, ne manquez pas les quotidiennes de Madjabou Talent à Zanzibar sur YouTube et nos chaînes partenaires. Merci, je suis libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, moi, bien, vous avez la chaîne Moko, Saratora TV. Vous abonnez, vous avez contrat dans l'AI, vous signez la Baxa. Nous avons 10, il y a équipe. Nous avons Suisse, il y a Messi. Il y a surtout, il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la famille, non, mais il y a le monde entier. Tous abonnés, na Saratora TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à vous. Bienvenue sur votre chaîne d'actualité Saratola TV, dans votre émission Zip Zap. Mbela Rabino, comédien, musicien,
Batunios tout au bolsing à on a plateau na biso. En tout cas aujourd'hui non yambela bino cette fois-ci mutu bosengaki mutu bolukaki non pesa kombo na après. Sans plus tarder, je dis un grand merci à mon équipe technique bon délivre bon c'est qui est derrière la caméra, pourquoi pas na Paulin Mukendi mon asuka ba Mukendi na moni ingénieur 15 Basele na montage. Un grand merci pe na papa Diego Milito, pourquoi pas na Jonathan Kifuna, maman Brenda, un grand merci à toi na fondation Saratola. Un grand merci pe na Nelson Balobi publicité au bomo na rawana mutu technologie. Simba mibomo na papa Nelson yende penda so olingo fungola site internet olingo fungola page Facebook officielle ye ba fungole liyo ba monétiser okuti na ba abonné mbala moko wana mutu technologie. Donc so bozana besoin na bango vous contacter kanga sans plus tarder na pesa pembo te na ba sponsor nanga Majabu Talent, Majabu Gospel, pourquoi pas na Azir balobi crème de beauté, crème de visage pour les hommes, ils ont un savon, ils ont un frottoir de visage. Et puis toza awata ya maman Nicole Malonga balobi moi si libele moi si ma so pour lingi papa nao moi cocombre et poussana et ça la grandeur oyo lingeli ba pomada awa tozata ya maman Nicole Malonga izawana. Merci na binonios tout obo mesana Rolanda nga bo soutenir nga groupe WhatsApp nanga mobimba maman Gina Amatu motema ya papa Orlando Domingos, pourquoi pas Jenny Beta industriel moi c'est à Pembe. Bon délivre bon c'est que so rosa même langage nanga fungo elanga plateau parce que na ba na ko annoncer été bon mona e kaka Ernest ouais Saratola l'homme du moment. Ah, bonne santé. Pour yo ndale totonga bonne santé. Mais totonga boyo kasi totonga bonga. Yanga ce que ezaka kotonga mukibo befeye ba même kamsu totonga na privé. Bonne santé. Oui, ça va, Dieu fait grâce, mais Dieu fait grâce na nenga santé pena pour nous lobela. Mais zo bouger mon muki. Ça les fort pour na yo. Ni maladie. Moi corps pena ninga na moi dimi. Mais le roi déjà na pu soudier les pères. On bara ça va. Nani, bon délivre. Est-ce que vous zoomelenga epinda bien, mutalati bien beau vraiment. Mutalati na bien beau. Réel blanc muki. Zelanga epindati. Mutalati na bien beau vraiment, vous avez été poigné. Bon boulot. Oui, ça va, Dieu fait grâce, Dieu fait grâce. Yo pour ça la groupe na oka. Kala, un groupe Kala. Kala, hein? Kala bena. Il est capé na télévision, oui. Chaîne YouTube. La chaîne YouTube parce que boule nanga penza routsa on a star trop. OK. Ba talent est belé. Pour nous bimisa ngo pour nous supporter pe. On dit maintenant ba starter ba sala non. OK. Zo mona sko ngai moi boule nanga pena chaîne da bongo. Ko za ba talent oyo na ba populer on poussière bien te. Ko populer on bien ko présenter on ba. Yo mo la sabango msala, c'est ça? Des zéro. Des zéro. Des zéro penati place baza siko wana donc nga sala ba film yanga ya groupe pour kota wana. Mais moi ba raison moi mikimbi na ozele comme 7 pour tout le monde ensemble. Mais comme 7 té on a tout lancé. Ni comme 7 té. Ba film ngwe biso na comme 7 té on a tout lancé. Ah OK, on est comme 7 films. Et comme 7 après mais on a déjà la chaîne YouTube na yo. Ouais, Ernest Pro Télévision. Déjà ça fait combien de temps? Nanga té ngabina ngala. Tout na petit. Baba dete yom to fongola ngo. Dete mta fongola ngo on est ina ne bebe ba dimani. Déjà habite déjà chaîne na yo. Ouais, déjà chaîne déjà. Malgré na les sango vraiment déjà. Mais faut les sango. Ce que ba film nous ezala ele kana télévision na chaîne. Awa na kino bomo comédia. Mais là na ozela espace na chaîne abiso on a évité d'être trop bandeni ya Jet Li. To ozela na top movie to banda. On a parce que batu balingi biso on a mingi. Na pesi mote na cordon ya chaîne on a Jet Li. Donc ozela ba jour pas na. Okay. Mais sinon j'ai déjà boulot na faux parce qu'il y a pas na faux. En fait, laisse-moi te flatter quand même parce que on a parmi bateau ba epatanga na film moko oyo na produisaka oyo réalisation nango esalamaka na Guti Sinda yo pozalaka na kati ya film. En tout cas na sepela na façon de ko jouer na yo juste na film wana o s'impliquaki. OK. Oko yebisa biso musala oyo zo sala lelo Ernest otangeli yango topé
oyaki ka boye balakisi yo yango ba prendre yango na groupe moko songolo pakala expliquez biso na moi parcours na yo parce que apparemment ozap na kati ya art. En fait moi ce qu'on a muta inate na muta iné. Vous comprenez biso ta iné, mais on a eu la chance ya apprendre pas bato balinga na ina. Tout le monde. Parce que au robot on a talent mais encadrement il est gagnant so. Comprendre on a les cabos mais celui qui exploite on était m'a plein. J'ai eu la chance de travailler avec pas mal de gens pour biso bout tout ça. On a ba coco, na cocoté mais kokolo, il y a président Lomé Soukari. Pour coco na biso, il y a président Kasongo. Président les érudits. Biso nga président na ngai mutala ki sapa muta botanga na monde artistique. Afunga bana makolo pour na bimi, il y a Prince Tumba. Na pesi mote place Azali, le président Prince Tumba na pesi mote na France pe na Kimia. On a eu le temps d'apprendre avec lui après le raquet pote comment moi compliqué. Comment compliqué 2013 on a. Ça va chez moi vite fait, des part et d'autres Simba été. Après na yoko président Trilobe Mobutu. Ayo benganga été au travail. On a sur le groupe Oyo. Na bakisa maturité artistique. Le groupe ko kangamane tino matuza. Jusqu'au mta kembisa esprit côté scénario côté écriture. Ozoma tellement bango ce qu'on va apprendre à écriture ya casse. Vers on a la mystique. Alaki pena mystique kaska son alaki mystique. Moi na viva qui mystique na été mais on a tino na comprendre que c'est ba école est bien. Zo tali bango tali ba président Bobo so ba komi comprendre ba komi. So komi comprendre bien été ba komi. Il a été que maman qui a sombeli pas vite fait non. On a appris là-bas na ya tino place un esprit kemba mingi. Après mon groupe et puis voilà lelo. Voilà lelo. Donc yo obima na yo na groupe ya Bobo. T'es Bobo t'es. Ami Prince Tumba. Ah obima na groupe Prince Tumba. OK, donc bino boza ba descendant ya président. Donc ba misisa na donc il y a racine pivotante donc bicorine na biso zayi. Kotonga na éviter so na za taper, so pe na frouiller, so pe na feuiller, so pe na trône na éviter. Donc biso tout on a to faire partir dans cette moko en fait. Ce qu'on est ça là qui au sa groupe now. Eza manière nanga ya ko exploiter vision nanga na théâtre. OK. Tu vois parce que moi to araboué na atayo no za bomusa no na chaîne mutu. Tu vois des émissions on a mutu no calculer ndengo ça on a manière na yo. C'est ça. So na chaîne mutu on a moins possibilité ya ça. On a limité. Vouloir ou pas ouais. Pour ça ya bateau. Mais mutu on a ça selon vision na yo. C'est ça. J'ai ma façon de voir des choses, j'ai ma façon de voir des films. Pour nous ça bien, pour nous disposer de bateau te faut ça chenga. OK. Eh lo polia ta hôtel ma folie pas non. Soit bengue pas bateau, ou le hôtel ba mon musenzi. Mais c'est yo le hôtel ma le hôtel ma ko ofi bata mu ko ofi be misapi et déranger te. Ouais. Mingi bezaki yango le motivant atali que non. Ma façon de voir des choses, de concevoir des choses, il faut. Nazala na groupe nanga na bateau nga diriger na idée nanga pour tout qui est bien. Au salon ni pour maintenir ba acteur, ba actrice na yo na groupe na yo. Gérard bango ndeni. Déjà je suis quelqu'un d'un grand cœur. Na Gérard bango no ya liboso en amour. L'amour no en fait nga ba tout na bango balela nga forêt. Parce que pour na l'accent bango il est important pour nous. Nga bla ko buko na tenga so to 8 ans na yo. 2 minutes. Donc on est ici. On est sur ma femme. Ah, nzambe la na zokoma ya. Ah, Ernest. Voilà, oui. Et ça va bien. Oh, émission on c'est bien moi. Et que bien. En fait, na ibi difficulté à art. Ouais. Je comprends. Nga mo pe na école théâtre difficulté ma capacité, mais moi difficulté. Na ça est fort bon ba tomber na monter dans sens ni. Moi tu es que bima. Choke bima ya boulot te ya pena bouye. Nana lar na ngala tali ki apetso mususu na polo moko. Ana répéter 4 fois na kuzu na pied. Comprendre ya teke na futa bango na lar wana te. Ponga mona na place monte ba futa na chaque fin du mois. Il est dans la boule. Na place monte ba futa na chaque fin du mois. Mais je regarde, je sais pourquoi ya botali ki apetso le lo. Le roi nga za kana mo oyo na pesa ba futa ba transport. Mais na kati ola ksa bango ba ya ko la musala. Na biberonte. Pona ba se bon biberonte mais na bi difficulté on a facilité on va tâcher mike. Parce que ça en sorte que souci n'angezara va sauter dans la lipa. OK. Comme il aura pas si na muki moi ti mamwe belé ça na mboko lelo ezanzala. Nzala na pas si na biso bato bazo souffrir. Pas si les kina ki finga na YouTube ba ka belanga ta $30 par mois. C'est ça. Vous comprenez? Si go yo na sala effort
mes acteurs, donc je ne peux pas dire mes artistes, parce que artistes sont libre. Dans sa carrière, les acteurs, on a travaillé en Abango. Les artistes, on a encadré. Ça, c'est fort, bas à l'aise. Bas à l'aise, attends l'art, attends la morale bien. Il y a bien bon. Donc, j'ai bon la morale. Yo moral est belé kaka. Au bout de l'année. Na bukanate, na moral. Na après na liloba. Faites biso bateya biso trop. Mon ne bat biso na église bandi prière d'autorité. Biso bateya biso ne mo trop. Je sais comment vivre avec les gens. Yo kenda ngirngirete. Ngirngirete. Église damna na ngirngirete. Biso na après na église liloba na Nzambe. Il y a prophète Konde Paulo Dominique. Ils ont monde entier. Est-ce que yo kuna ba ebio? Na liloba. Nga na posa na liloba ibanga to Nzamba ibanga. Te koyeba quand même que mon dimina biso ye o le kana télé. Yo mona ba commenter. Kasi on habite. Ne suis na place ba mona ka o ka pona to komi wana te. To ngako ba place bon ba point belé. On bimisa mona ngam na ngiringi. So ça c'est préparé qui a conséquence. Nga on est à peu près. Non, on trouve d'abord une question sur ngiringi ba garçon wa kina ngiringi. Yo kena ngiringi te. Non, yokunata. On appelle ça ba yuma. On a yuma. On a no ko na se mettre plein. Ko bona te. On a ngiringi ko lwani. Am su jona ngiringi ngamo na grand pote volé kay. On a grand pote volé. Donc yo oza grand prêtre ko le ka Joana ngiringi. Ouais. Donc c'est que na niveau non eza sous niveau ngiringi te. Na niveau na te. Na niveau ba ngiringi na te. Combien d'années niveau ni kasi? Niveau mon ngana. Na ko ngiringi te. Parce que zo kendera wapi kasi? Ozo kota. Na biso na samba na l'église liloba. Ernest batu ba otala biso yango tu ba yes elongo na ba yebi yango na église liloba. Amen libota par rapport à idéologie, par rapport à vrai. Un peu si moté à trop dans mon hospital local plus que mort. Merci pour l'encadrement. là. Mon hospital local plus que mort. Azana. Ok, tu as mis Mosako, dans le Mosako lipito local plus que mort. Mosako la zana liloba. Biso to na basako na bate. Ça faisait monter dans mon taille na biso ya ridi. Ba monter belé na. Dimanche que prière. Oui. Bate ini. Dimanche ba bando kanga bino kapo. En fait, on appelle ça yo passage, on appelle ça comme maloba bate yagi. Te ata passage ata thème. Ata maloba. Te maloba ko créo za maele. Thème. Ah toi là, toute la journée, toute la de dimanche, ça fait moins loin, on dirait. T'es moins loin, t'es. Na mikolo, on a sambelaka. Dimanche, on est baté à qui? Au fait, baté à qui sont à Corétien. Na Kobosa, mais je pense que vous avez dit Corétien, 4 vexé, 32, puis le mois bon. Si je m'abuse pas. Na mon tournoi m'a mobile. Obi? Parler sur. Parler sur. On est ni Valère, il y a serviteur de Dieu. Ok. Comprendre, reconnaissance, il y a Valère à serviteur de Dieu. Ok. Je crois maman Nathalie, n'a pas na chaîne, n'a pas na pasteur à l'anda, bémission n'a nyonso. Maman Nathalie, na ebi kozo tala yo za soko tali ba moko komi. À vérifier. À vérifier les biso. Maman Nathalie, oza musali nzambe. Comprendre que l'erreur est humaine, na robusta na pe. Mais on a biso que na kinda prai. Puis solito que na maman prai to qui bien. Ernest, tant au côté dans le monde, il y a biso, il y a bino, pardon, il y a un comédien, il y a un kati wana. Il y a un monde à célébrer. Il y a un embrassage qui est facilement, c'est facile pour nous. Au bima, au côté na banzondi. Bete la biso no salama ndeni bayamba ki omba mama bo pole. Ernest boye malamu. Tournage, chakombo eza ndeni. Non, jamais la bongo. So basali bongo na vielo ba bebisho esimba te mamutu sala. OK. À venir ba serva on a plateau te. Ngapena tala ngana pona kota nzondi. Na tika pale na biso na yo signé to vanda, wa ba sira to vanda na tino matuza. Na palais à Nomi Barcelone. Et ils sont chantier à Tonga. Tu dois dans la chantier pour te rater. Tu fais ça on a juste point na ça la violence on a. On doit motiver en plus. À chantier à Naomi Barcelone. Bon ouais. Chantier donc on fouté là. Na lupango ya Naomi Barcelone mais ba sira ils dans chantier. Chantier. OK. Bazo buka so ba buki chambre oyo. Tu te dans chambre oyo. Donc so ba buki côté voir ton ebo. So on va da facilité point ni. Avant on a tête na mis sous trop na nenga théâtre kin.
parce que on allait tout ça tête tout ça qu'on a boulté qui nzonzingi biso ba l'accès sur tout nzonzingi té ça la boulot bien banini au servir peuple au té ya mboka na yo ngana ba mamunde té ki ya banzonzingi boye ba code na mutu so ngaka na ngote nenga art après à tout moment d'ailleurs on benga fashion na ba film nanga et qui na sanga ya faut c'est fort au côté nzonzingi mais c'est ya bino ba nzonzingi ngana au côté ndeni bino ni bosala ba film on faut benga nga ya boye bona ya biya ya mais tu ngasala ba film ngapena jo ba film bato. Pour je fais ça dans la violence, il y a la place de tournage. Ok. On comprend, il y a un truc qui est bengi, on a un sous tableau moi qui dit que moi au jour. Par contre ici. OK. Bi déjà ko mara benga chief. Pour benga matuza mingi chief, ngana benga ya tino tout ça ina. Benga chief, bo sole ça bien. Je m'en ala lâcher na état 2 jours boy. Na tongo na moto kutana tino. Ande yo avancer papa yo lika masina. Si tu ko mokanga na ngiringi wana shimba na expliquer yo. Après na ba ina dirige. Comment kanga wapi? Tomo kangana ina ngiringiri wana. OK. Tova na veni Mokoto. Wana kana ngiringiri. Na ngiringiri parce que basa na le pont na veni Mokoto entre Gambela Khartoum. Yang wana ngiringiri ko? Ngiringiri. Tomo vanda wana après wana sigoyo film nene ya liboso. Na lobaki ane bandeli komba ngiringiri. Ngiringiri la commune. Commune kasi ngiringiri. Yo poko na tata mo somo na ngiringiri o betalepe. Yango na so. Mais na so jo za no clair yo na no poser. Ngiringiri lo baso jo mo buntu apesa ba plan. Ngai na ebiete. Ngai na legena ba plan na ko déchete. Vous comprenez? Là c'est ça bizolo oh. Et ça li que film na liboso apesa ra ye ya yemoko. Et pas les boss Yves Lubamba. Na top vision ba série ta top vision ba série wana. Ezara milona to comment on a ye on a dirigé film ngo. Ko diriger ko ça ni bat mi supporta ki oh Ernest comment appelle au diriger appelle pour to banara Ernest. Avant mutu musope jour musope a film na bengi komelanga. Komelanga ba ndali boso signa ezara mamisa chama. OK. Mamisa chama signa pe na bruto beta utu bormo ba kule dimba. Na yebe bula ya tino yeba ça yango ndesa ki ege mozar. Mamisa chama après to sape film ngo sape mamu satala autre film na chaîne mo na 0 abonné. Plus de 243 je crois chaîne ngo. Sko yela nga film était poani na so ntata na media. Ngai na bisaka yo mambo film mais yo apprendre nga ki bato bandoko tsa ba film. Unire nga fena banda mena bandite. Ngana sona na soni zamninga na media. Ino za fo. Te yone faro banda yo pe kasi nga sona bandite poani. Po banda te? Munia. Po banda te. Kenda bandite poani. Si c'est so histoire. Vite fait après bongo on a côté na facilité te yagite ko yebona nga ya no boy. Ya boy après bongo ko mpeke. On se bataille avec TI for Ernest. Après bongo aujourd'hui c'est parti. Ernest c'est ton vrai nom? Ngana sonjate. OK. Donc babuta na Ernest Tumbambombo Ernest. Wa muluba 100%. Auto 1000 kutu. 1000. Yanga bana 1000 père muluba, mère muluba, papa maman muluba, papa muluba. Tasunga nga père na biso na mère na biso balana batumba. Mère na so mone tumba, nga baluba, père na so mone tumba. Abana so bon. C'est que yo comme no tumba. Nga so do mona termo ala nga tanga mo ya gabi tumba ya gabi na fi mote plaza. Ya tumba. Oui tumba ke mo. Ya gabi na pesi mote plaza. Ya gabi tumba wa mna ngai. Pesi mote. Olembo. Nalinga ba posa poli. Ya gabi na pesi mbote grande sœur. Olembo. Tala oko échapper nga ne lokote. Nena boy. Yazana yo. Mbote wana opesi mutasengi opese mbota zate. Ele olobi tumba. Na na sengi ote opesa na biso ote yo Ernest banda opesa bambote. Na na sengi ote. Mbote après. Na na pesa sengi dédicace tanke banda opesa po yo lo balanga ya gabi mama tumba. Le olobi le olobi yo pena tumba. Qu'est-ce tumba mama tumba papa tumba. Ke yango na série fena ya gabi. Yo tumba ebi musu à part nenga beteli obo. Obiga ya gabi. So abi tumba yo nga yenga mama na mutu. Ernest, ça va problème te. Le roi n'a pas passé la parole te na retirer quand il y a Gabi na retirer dans mbote là va bien la parole. On peut ça ce y a Gabi mbote. Bongo. Toi la prend, faut tu n'as te. Donc na sepeli au Mexico expliquer un peu parcours na yo, mais ni ne sali on s'imposer facilement, on s'afficher. Yani grâce to travail. Grâce na travail. C'est quoi travail non? C'est quoi travail na ngeza moni de tout ça bon internet ou internet c'est un nombre bandoki. TV à qui les alara bien. Internet c'est un nombre bandoki. Moi tous les internet bandoki tout le monde batala biso. Bato bele bana possibilité de tout faire talent na peu importe na gozala. Si go ngai na ebi ko
lia kwanga na nzambe vous comprenez elo isala ke na mata trop pe na mata vanga la carrière te bosunga bisoko bato wana bakanga son na esanga matoi passe ngana ba carrière ngana mutu mote ngana la sali 30 ans na théâtre te ngana sali na sali 20 ans na théâtre te en fait mususu na carrière mo boye koleka bato miso ba 20 ans vous mona pourquoi na ebi nzambe ngai na ebaki atene na zuila robo na théâtre ngamoso na liango esila so pe na liango na nzambe esila mais mieux vaut na liango na nzambe po afungola ba porte mususu tu vois ngai to ya uzaka 1/10 te ngakutu ka 1/10 te ngapena na ebi 1/10 mais na ebi peke na bible baloba nzamba esa ba ekoli na ina nzala bolise ngate na ina kashuba ko tala ngate na zangi pa sola bo pese ngate c'est-à-dire étalé na temple te batuni ni nyula la nzala tuzaki na bo ebi teke tangu batu bazala na pasi ezanga parce que créons l'homme à notre image c'est biblique vous comprenez pas tout o ba na problème ngana ko supporter te et na eba ke batu basambela ka batu koleka mutu ye mo na te so comprendre ouais nenga na boso na kabeli mutu mo na pasi so lobi en tout cas nzambe apambola yo et qui prière na ngamoko zomona donc je sais ça na ebi yango na ebi secret nango eza parmi des choses où ça là qui est booster moi rapide na ça ko mambo pra eza te ko za nango pe mandriki pesa ya eza la nango tesco net nga fentarate nga artiste mo boye tunanga lo mo ça là que na zonga pena na zonga pena makasi na pra eza nga na vana tala grand prêtre dingwe asala so 46 jours d'hôpital abikina na pra ina biso tesco edingwe bi ni cantique nouveau ni liturgie na biso ya bien ngote ni la ville sainte ya bien ngote ayebi ni doctrine mais comment obika parce que moi mon artiste mbriara parce que moi ban trop tourna bango ya yo mono za boda na makambo fobo na yo kango emsu na kidnappé mais sikoyo apona otala ongai na kitinde na bia posa la mettre plein moni no yabo moni ti o mona ba ki po bete absolu sondo kendaka na beta ko po moni bato ba banga passer na bango za bato passer kanga bango moi so déjà on a délivrer na passer non ka soni tol ba na libaga pe oso ko ça ouais moi so mon mundo ayo ka passer ne soni c'est no atigi ngote c'est no atigi ngote ça hypocrisie tu vois on a tout ça peu d'excité boy bote pe maman on est que ngali boy te follow mo boy so charge rapide pam mais tali boy ezwati OK ndaka ezwaka te ezwati wana wapi ezwati komini na masina rara na masina vient son la grand portrait tara jona à deuxième quartier na Congo ba on politique beli ba kinda kuna grand portrait ezwati na to sana mambo beli tanga na bunga na songa na ibili valeur à relation à part na munga ino ko to sana vient na mambo beli pas épargner na problème mo grave ya vie mais muta faux vous comprenez yango na biso mo na vie réalité tout il le faut biso lo bakeyo tika na o landa na o pasteur Konde na biso boy na zanga ko sambela mais na la mondimi lo wana na lelote na banda sambela na on mélanger et on a mélangé disons pourquoi parce que moni ko ken l'église na ko sambela zelo monter na yebi kasi metango wana za ko luka no succès tango mo succès ozwi na yo otika ina ona ko sambela te tango wana pe na ndalo ka succès na zo na ngapete et ça coûte ba vendre ba YouTube bani na beto na solo mo ba 2010 ba 2011 OK calme tu vois le mois bon après ça n'a pas marché antala était nzamba grand prêtre après nzamba na mona ke marché na sandeni ça ukanga mino wa wana je suis clair ya ngwana mvandi na wana trop à l'aise na rabo ni mabe ni plainte ni eloko yo po clashara na ote tenga na clashara te maintenant muta réplique nena boye ngana muta réplique wa muta réplique donc aso ye na tali pe bo France on a quelqu'un tali ki ana level o ana ngona ya réplique penza ya faux ya mal ya faux na biso nenga mal donc c'est ça pe na démarrer on va na bien beau na tu penda so cheko kubuka na te ngana te muto na ba te omoni ngai na TV te ngabongo te donc nengo za na nenga vie no normal yango pe ezate bato musu bazara na normal boy mal bouche na télévision ça va OK on ba hypocrite ngas ko na rosa moi hypocrisie lisumo ba bébé
ni bébé na osali sumo na ngavani na osali sumo hypocrisie. Est-ce que vous avez une relation bien na ba confrère na en tout cas na ça que babima avant yo oui babima après yo oui na ça ngapé na ça que fort ya oza bien na mututu mais batu bébé ba ça que fort ya oza bien tenanga je gère pas tu vois olinga basi ya batu ngai basi ya batu on t'accuse de ça souvent ngako no banzeli balinga ngana linga sumo sa batu moi te ko compliqué teto ki bien banzeli balinga ngana linga sumo sa mutu moi te musala bele moi biso banzeli balinga biso non mon musala te wana pinde ya musama kasi musala te pe ampesi liko na suna mera na ep déjà ce qu'on lui suna non na balate mais mera na déjà donc na calme donc mera ça déjà mera na ei moi na boso mera te moi te mo compliqué on s'embrouille fort bosko ba o wana o bambuya wana o bayara bango wana na la ça en réalité mutu so alingi obu ete nzambe oza te ya biso bolingo oyoka ye otaliki olingi nga oke sikolinga mpo nini otala na sepela na bobi na se oke tosala boye topesa yango temps tokopera bien totala nyonso eza mpena bolingo to ya coup de foudre nayebi comment gérer les femmes bilo mosu yango mpe ye kaka mosu mpo monanga jour wana ti silimo wa noir asupporta bagarçon silim te mosu ya supporta te so ngai yebi fo nga so mobali ka alati chemise agumbi maboko esili alati dongi so ya mosu jour wana monanga na dongi nde esali bona ase no jour omonanga na combinaison ya bamécanicien mosu abaye nene ndet eza maloba pardon azela mokolo abona na combinaison apo moto oyeba masa te azi ape jour abona okati suki okati mpe na rap oye mosu ye alandi suki sikuta nanga na ka bacheve ebele eleki ya yo eleka ya yo nanga na bacheve kozala blaki te basera mpe somo mwa jeunesse ezala mwa bien nanga lokwa bamomi bamere bando elanga forme kokola echange ta biso ya mambo ebele Ernest bakisa kola baproblème ebele mais avant tokoma wana nalingaki oparler sur groupe na yo opesa nanu programme ya groupe na yo et puis orépétera wapi est-ce que oza na basponsor et puis kombo ya groupe na yo eza très important avant tochite ce qu'on a biographie na yo tokota mpena na kata potopoto actualité danger yango nde ozela makasi actualité ya goût surtout so oza nango po bato bana baactualité te baoluka ngo na oza ndenge mona actualité c'est compliqué groupe comme onango Miang Cinéma to répéter à chaque lelo vendredi na tsiki ba soldat ba répéter na pesi mode na Alvin Tumba chef na biso répétition na DT Gucci Sinda plus que trépied mon Congo libaya DT Gucci Sinda donc toi non na minute on ba boye na zéro soutien par ngamoko maintenant on pose ba soutien parce que nga na ninga groupe na ninga ba film ya vite fait au moins lelo ba artiste belé bana batala moni moto sala na internet so botala loi théâtre wana ya bilomo ba vite fait pourquoi ta nazo monga batu na bengi batu photo saka 3 jours musale sila so apena temps ekota kaka ya zo ba vie na e so apena temps ya serrer ma mobilité mais avec mon groupe nana lisu mususu nena ebisaki yo je pense ya zo temps na iloko au moni soki kana toke na ba liro ka to sala ba film ba internet so boy ba nigérien ba leka biso ka tina li fobo OK vous comprenez pas ni to la mamu na biso tante mais na linga siko na kati ya groupe toujours attend wana eloko elia biso mutu kolega soutien dati so je soutien moi bien ba tout monde ba kota paquet na bango pour retour baser la résultat moi bien en tout cas il ça la biso bien ana kinto le kana so ba chena kin comme d'hab mais na nga libanda mutu to na posa net so ya film na nga ça na nga film boybo na open na mutu tu donc on a expliqué batou Ernest azana ba film akomaka pe film so oza pe na besoin ya film ako tourner le pe film a servir yo film ako pe ko komelo pe film donc c'est ça yango wana OK continue ça empêche donc souci na nga ya mbinga pe na grave za ba talent za na groupe on bima so po bima na makasi na nga mo pe na kokate mais soki batu ba ebati biso po na ko tangi ma sponsor ebele soki bata mawa oyo ba comprendre biso to ba comprendre idée na biso to ba na souci pe na théâtre na biso et comme monde mususu ya moi bien en tout cas ba aider biso et ça la biso souka na plaisir
Merci beaucoup Ernest. Oui, non, le nom ben on prononce. On va te bien Robin en côté NX misubu le Ernest et ça va bien fort. Ah, bah comme ça raté on a été. Ernest. Ernest misubu NX. Ernest. Ernest ouais, Ernest. Non, le nom ben Robin on roi mère na biso. Ah bon? En tout cas Ernest Nabi lelo yo na monde de théâtre oyo koti. Est-ce que kutana pe na ba difficulté kutana na étape mo penda ki e komela ka pe na tikana ngama mbango passe esimba nango te comment déjà? Oui hein. Oui na ezana no moment oyo wana na bandenga bakina ouais na bela fort na bela fort pour nga ça na théâtre na ndenge bena qui faisait c'est-à-dire au bima na parler. Les princes agina kina na nova na presse chez le bola la mugi boye yo biga théâtre parler mon mère tout mon père tout mon petite donc mi comme sinon na faisait volonté pour la boulot zomona après que mi kili sous tout ya so temps na tridombe mobutu chez une intendance tant on a bombé studio ka ni rega boye ton nova na kuna ngai matuza ye Tridona fâché. Les autres studio to buka na si. OK. To buka na si parce que so ayo kubala demo mina yo antaka studio mo meba tuso ai. Eh! Batata biso bambinga o to lala na tapi na biso na temi. Ozomona. Mais arrivé na robela fort corps penem bria. Pour notre traitement fait na zonga parler. Na komi parler. Na ba pena ki na ko changer na pe cop. Puis en plus ligo nango père na son agistère na pena bina ba agistage moi bien na maele mais mos na bisa fansa so bona price sanga tali sanga pam pe ay sanga lo mo lo ngona konta mama moli mo bige o moni lo bimise da sueur na yo il faut comment on tient na so faut bénéficier na c'est ça so sueur na bimi da pour na quelque chose faut bénéficier na nzambe agissant na temps oyo mo alors fort au fournir les lo au lieu na ngo lobby il y a un soulinou et moment de gwe que ya sumo mukishu mo bakanganga bakanga za net fana banda film na mi Barcelone lobby les longa bakanyinga oh là là habita 4 jours 3 jours na mbata et ça est pour année en fait Jomo boy après publication pour ngai présent peut-être serment na kacho j'ai dit on Jomo ba tout abiso niveau 24 a ndara na voler za yenga la kara fâché à l'époque à tout abiso brrr ça gambri boye ça bani so menacer biso l'air to kita brrr ça là qui quand ne ba tirer ma ba ya yo ka bani banoko bazala tout te boye ba ding ni kolo John Eglamba ne katana akenda benga jeep ngaso to tikana yenga discussion yo aka bo muta oh nesina bondeni discussion pe ngane yenga le ka to simba na nzoto yo ça là qui père abena no benga ba mila solo ki to menacer bani le ba ya ona ba ya bakata poso bakanga na petit mo to na groupe sérieux ah na la peine à premier jour deuxième jour troisième jour habité ou bien la mère wana kashoni ngambata OK bandal bandal ko wa kai wana mère scolaire ya boya na mona mère na biso kando mi comme ça faisait un peu sou qui faisait on se concerne on va fâché par les mots on se concerne on va pas fâché na mona mère ya so mbali personne mère na so mona na kasho mère la moninga rôle bata bando alila suna lela mabena ba ka ukapona ba théâtre na otika mais là suna tika ela songa pena suna esi suka moso ai mais sana esi moso ngapena tikia yata no sa singa kashoni zaki kasho spirituel kasho mo charnalité moi quand no bimbi na mambutu tika likuna au fait chose dit chose faite après kashoni mambo ba voitra mambo belé c'est un peu ça donc yana et comment na ngoma le roi noko na garde toujours garder esprit likolo mais so ko na na mu esprit mais koyo na kati ya poto to bengaka actualité polémique Ernest Liwande kona biso Diana et révélé biso beaucoup de choses avant na kota na question ndao na yaki nango na rolingana ye ba pourquoi Diana ba memaki corps na victoire te parce que tu es artiste nyonso les karana bango na victoire pour la signature mais na tour à Diana apparemment vers cimetière c'était quoi en fait je suis trop jeune pour na le bongo parce que
bato bamema bacor bakenda na bango kuna po basigner batia baplaque naza kuna kati ya bambo wana te ozomona mpe soki na kosala analyse selon nga naotala aire mosusu eza baotala grandeur mpe artiste au fait ekontaka parce que beta machi tokofa mpe bamisie ebele mais c'est pas tout le monde baa kuna baartiste ebele bakufa c'est pas tout le monde baa kuna quand baotala grandeur mpe artiste je crois Diana akufi na trop jeune akufi na trop jeune donc akina mambo ebele ya osala peut-être so akoma aumelaki na mingi peut-être nga kota à part on a des raisons mosusu te mais nga je pense que na otala bona mona bona otala ke asali carrière ebele te ozoma asali pena carrière ebele te oyo kosala ke basine poso ezaka mpona bongo place ana etonda etonda gima lopa dayaki batiaki mpe kuna te otuninga ngo te nani ope susu bato mosusu badaya batia pe te apparemment dirait qu'il parapet pe zone ezokonte po wana est important comprendre neti na macha kokotuna te eza obligé ozomba otala poids qu'est-ce qu'il a eu à faire asala nini na Congo ozomona Diana déjà azwi tan na ye akosala mambo ebele te nzambe abengi ye mpe asona place aza mais je pense na victoire batiaki ye te mais na mitema na biso azali na mitu ya bafana ya azali ozoma biso toplakaki ye tobika artiste moko congolaise azalaki congolaise na makila atikaki biso certaines années date kingai toyebina biso yango c'est important essentiel yango wana. Merci beaucoup Ernest Mobali à Karine Yamado, vrai ou faux? Faux. Faux sondeni. Caméra d'abord. Bonne la question. Bon célèbre la caméra. Pour moi, très gros plan. Tout ça non théâtre Ernest. Na iba plan. Na réalisateur. Tout ça non peut théâtre. Vous êtes pilote. Il y a plateau émission, tout ça émission. OK. Ernest. Mobali ya Karine Yamado, vrai ou faux? Faux. Na uto yambao awa kande tozana opeto uto sola na awa olobi nanga ozalaka prête ya koleka ko répondre s'il faut dire la vérité ou la vérité. Tu as été cité parmi ba voice o ebimaki na groupe o basala ki pona ko soutenir Diana na kati ya koswana ya Karine Yamado na ya Gabi. Tu as été cité comme première mobali ya Karine Yamado parce que liste eza molai. Danger parce que moso donc on est sur bongi c'est question moko. Bongi bongi c'est fort. On a dans le mabe. Le fort. Lo va vérité. Koko sa tête yo beba na lo. Ce qu'on a c'est pela boy. Le robi ngana muta liboso. Bulu kana mi balé pe botuna. Te ami balé te. Liste ya molai mais abandaki na yo. Tant babongisi après souki donc il faut répondre pour yonde totanga ekuna Ernest eza bandeko Ernest o batanga ke pa ya Gabi yeyo Ernest Lembingazor yeyo na mbinga ora mbinga ko na bata en fait ya Gabi akina ba stress na bino ba internet so bozo vanisa ya Gabi kimia te ici bien j'ai poussé bozo tsatsa ba pression alobi na mamoro lo bati. Vous comprenez? Après les mutachaki pression, mutachaki pression, c'est que Karine mutachaki a Gabi pression. C'est dans internet. Vous êtes là on a la ligne que quand ils mabe, ye bazo sona kuna zo bana mambata. Pour bazo finga. Mais yo finga pega finga na osona a. Mais je ne pense pas que boy, nga to tsesko boy ke. Pour le ba tout mobile tabi likangu. Likangu déjà za mutu mo za mi placer te apesi la mutu rapport. Yoza likangu ouais yoza likangu likangu déjà yoza likangu po babaki yoza mo mwasi no ye pa na mwasi na eme ye mwasi ne susu ye pa na mobali ne pa donc bokosa na bino kande la richesse alobaka ke bobima na entre vous sikoyo moni quelque part il faut be na le mot vibratoire aloba trop vous respecter artiste te tala na Karine ngazana azatane ala Karine pa mbinga azatane ya kosana ngai te yo po ambika je pense que na âge ya Karine so face à relation amoureuse te na ndenga art ele kakatika pa na koyo kote na ndenga ba artiste ele kakatika tika yo lo webelo ele kaka c'est que vous en posez réponse na ngato ndire te loba ya la fin répondre en biboy je ne pense pas que ndenga na beli Karine a une relation mo ya pas mentir la vie je ne crois pas que non que je suis bien te loba na ya non que je suis na c'est ce que bonimo peut bomba ka moni pona boy te zada ouais comme da moni so joma bubuli ngai nai
ay soki te to bomba boy c'est ça momo ya ba. Mais ce que wangani et ça nga passe po Karina moi si kitoko yo ba mbali kitoko so bo wangana na boye eza kitoko te. To wangana. Yo lingeza ko wangana poni. Kasi po ozolo ba ke yete. Te Karina na master nanga. Donc ya Gabi atapa côté. Au fait, eza kutu ngala soka ya Gabi te Karine eza omoni comment le roi na ba comédien tout. Tout le monde que to ba au fait ba tumbola so trop pourquoi? On se fréquente trop. On s'est fréquenté trop. Ah, c'est quoi les arraches? Comprendre. Est-ce que les arraches te fier occupation non? Ngai nazaki cordon et chana. Au fait Karine a pris ba trouver ba tenanga main forte na bango, na ba faible commencement na pem sur internet. Pour ngakuta Karine internet. Tu vois? Ai serna c'est les films na so chaîne na na la cordon chaîne na. Azala na 20 abonnés ta. Si la commission tu sais comment placer commander comment bon. OK. Ils ben fort na le rôle cordon. En fait ton à la tout moment. Il y a une bandale na comment vient na busani biso to va na boete. To so virega boleki église mangembo comme chez. Et mon cordon on a parlé boy ba 5 fois on a parlé mon dada. Ton ya kuna ba aller mudibani to longa ba parler musuba ba 0 heure. En fait ce que ba tout tellement ba supporter bon côté. Comment on a moi si n'emball ça vraiment trop. Parmi bino ka entourage na bino ba confirmer biso. Entourage ala na tolo ba mamutu ba sikto ba tunso ya game sou ana poser muso approcher Karine abangara. To asala loba takazaka ta passé te yo olingi na bien est-ce que monsieur comme bébé je pena lo mona pena Karine on a moi son boy son ba lingi fo ngani te siko ya mutana nzoto ibsam ani lo baya balinga Ada ni lo baya balinga des sourires kana biso te yo siko yo na ngani no wesko bilo tuona ala star ani lo baya balingaka ala mamnaye vraiment ce qu'on a ignoré bon vraiment je sais pas John a place avant di boero ora mabe poni ota ngani na ibige o bo fait comment on mo bali benden ça fait trop mal ana relation na ida sérieuse o am soupe bo photo ça soko pa WhatsApp kalaté to mo contribuer sur na Karine Obal. Et ça la surprise te? Surprise na? Moi kabo ça na okayo. Ngaku ngolo ba boina so na ba commentaire nga na sa émission on a Joves na ta ba ba yo tina ba commentaire ba ko mela ngai on a na ngai. Na debi bon ba ça na ba katir. Ara na moi si place boina bi bon boinde. Do ba to ba yebi vina en fait moi bien. Bon yo boy Karine. Obi ke Karine te. Lokeza Karine te. Bon moi si ni yo bimana ina te na milia théâtre. Aibani te webete. Makelele. Aibani te. Yo na milia théâtre bimana moi c'est. Aibani te. Ana kota recherche. Aibani te. Fiangwa aza. Non nem aka na théâtre mais. Théâtre ma aibani te. Nga bat ba aibana na banga bon fort. Ba te be ba mbasa ba aibani ya mo obi. Obe. Ya be kala moi vite fait ko sale kat. Ya nani? Ya Karine. Déjà kala. Ya kala. Avant Karine. Obe? Avant Karine. Yo tu avant Karine. Karine le roi Jésus-Christ ou le roi avant Jésus-Christ na pour Jésus-Christ né. Épargne Karine mambo. Avant moi c'est ça na avant mère. Avant mère. Avant mère. Ça la poto to la ki. Te moi ça ngala moi na kinte. Ibanda kaka. Moi na kinte. Pour assurer non kemba fort banzira kin. Bano budinga fort. Ba mono rien. Otara ya yo ba théâtre ya banzira ki ba poza Silim, Kabelo, ngaso nota ngana mo Kabelo wapi ngai ni na bu. Ya transport kuna zo bundana. Siko tangu ya Gabi alobaki yango réaction ezaki ni. Écoutez on a tournage asala pe voice nesi o ya Gabi akosa te Pona ni? Azana ni? Ten mais na ebi so abi. Azana ni bino bote station ya Gabi akosa te poza nani? So bino bake te aza muntu lero ba muta kosa te. C'est ka longo ime. Te na ndenga media so ka yeli biso ba propos na. Na ba propos ndeni parce que moni muta fo kosa te pona mamba batu fo ba no vérité mamuna yomo. So ya Gabi da sabino ke ngai ndela makamuna ngeza boye comme mbali na ngaki ngandi. Patanga ba mo pese batu. Je ne pense pas. Siko yo isaki ondene olobaine. Na sala nga voice na ya Gabi ngapi na sala ke na zonga ke voice mais moi avec vos internet c'est comment compliqué. Vous mona ataba chronique
nangina nongelo bani ba chronique to ba chronique ba chroniqueur ba nobenga ngapona ba émission boy. Je refusais même de parler avec eux. Pourquoi? Et comment ka bosso la boy enregistrer le canon déjà dit. Émission ça direct. Comment bon mais oh le canon direct talo déjà. Comment na te bino fe bomos mukili ça internet avant internet ça va bien. Vérité, avant les réseaux sociaux mukili ça bien. Déjà na sala ke voice ya Gabi o lo ba bongo ne tala na CP. Au fait yone no ko ba ngai soki muto apesa na la para Karinte, papa na été, maman na été, cousin na été. Tu vois master boulot. Pe ko lo ba moi sinon moi sanga ndeni. Nga binga ko na fête to ya invitation. En tout cas voice sont déjà na kite na retira. Après les gars on bo depuis un peu to kutana ti. Mais na bi ke Gabi sona mutu na nga na eskiza na nga ba stress na ye. Et na on peut danger te. Na ba stress. Pour après na ko ba to ba mo ba soki ote. Basoni na kimbanda kabisu nzeli na ngabi oh ya kabisu momi na nga je gère pas en fait nga na mon tabou so bege théâtre et comme tout ça on va théâtre nga mon peu moi genre so ke babigi Ernest ayi bagelo mutu boya détourner boy na pe sunoko babete na son so banzeli ya pe su babite ki azo ya mo boy ndire ka showbiz oh mais no bi ata jono ndara so yi ba so no te jono na nzeli mo quelque part go mo fo faut que nous le tsonze na ngai ba penake oh merde na ba tu ba tsarika ekina bongo donc ba sonela ki wana nza bien so ya ba sonela ngabe problème te ba banzele ngana linga soto ono ba to se comprendre que to se comprendre so ya ba sonela nga problème te ba banzele ya ga voix chira sur stara su ya Gabi Karine la voix chira pe su stara pe su Karine allez ba sonela so bo tsango bongo pas problème te undimi non. C'est un problème. Quand ta mère retour elle a été hein. Mère soit ebi mbane bien. Donc mère ebi ngaso wa. Ma ebi mabima nango. La benga azunga téléphone batunga oh, je t'ai battu ngali mo boy nesi na bien ngote. Na we ka ngabe na taba boy en fait je gère pas. Il y a pas ni maman à côté na mon internet soit pas. Il est parti qui na ele ki na. Ma ebi jona bien. OK. Ngano boy msuna ebi te so do muna na boîte. Te. Ata na snap. Nje so do muna ngabe suna. Te nabi ki to snappa ki boto na boîte to chiller nete so do mona nete so ke dagi na ki place mo na pété yo makasi na bolingo téléphone na ebi bolingo téléphone deni te kasi ke to benga na bachu deni kasi l'amour phonique na te na merde o banga nini ayaka kasi tanga zate awa l'amour phonique yango te te phonique te ya na amour ka amour pour une façon de pour roda pe bon na voyager tanga komboni nga beta matolo en fait la passion moté mon cœur my life ne wata bangli balo na bangli bien te on dirait na ne fait na bon chiluba la femme de l'homme moté bébé so sali chérie na ça qui avec tout mon cœur na tanga kombo na TV on peut ça 1 litre l'auto qu'on a famille on a pas cité en tout cas dans moi désolé. Mais je crois toi-même, tu sais. Je t'aime trop là où tu es. Gros bisous. Et c'est bien. Vous avez bien? Vous avez bien? Vous avez bien? Il y a mère, tous les gars bouillent. Tous les gars bouillent. Le cœur de Ernest. Nga nazozela code. Code na mela champagne na part na yo. Le rôle aux unes de Ronanga au à l'aise en paix na moni à bonne santé. Alors na sepeli ko yamba ma boko polele nazozela code na mela champagne. Keba Karina bloqué ngati. A bloqué pour ni. Awa yo o 5-6 à champagne. Ba bloqué. Soka ba bloqué nga. Kama na Karine. Na kama na nga. Yango na ba été. Oko na pula mabe. Ti nga pula mabe. Vrai pour le couteau. Sinon comme on est ni ça camarade nouveau. Le gars pas problème. Vrai pour le. Ko na vrai pour na nga na ko na vrai pour. Ndenge. Et l'autre moi c'est non peut bien mon par rapport à PC Lengi. Il y a bien problème. Moni. Laisse qu'on a tout là d'accord yo là on so amina. Kama na Karine na pesi ombote. Zone to agina bino. Yo so amina. Dans na bisote. Parce que na bino te bo mobala ngwendeni. Libala ngwendeni. Na ebi pe wapi? Non pe la Karine bino tenza mais. Siko yo camarade. On sait la libala on a planète. Ah OK, c'est bon. On a réponse je pense.
Karine Yamado na pesi mbote makoko. Karine Ngongo Yamado na pesi mbote la patrona ya Karine Yamado TV. Topiye ba mbote bele. Ah oui c'est on a pesa non to na la prend. Je retire Karine Gane na retirer ya Gabi. Ernest akosi makasi hein. Ah c'est penda elonga Ernest. Ah. Izokosa. Oh. Problème est parce que il faut on dit ma oh ya yebisa biso po ya muto musolo ba vérité na place nezate. So yo bina ko za ngana ndimelio me ngana ozela ka koda champagne na soke yete. Problème te. Ne yo mo solo bana. En fait, na le bébé point. Ayo ten obe te pona ndima obengelela ngai kaka. Après émission, il faut bengelela ngai soko bengi ete Ernest. Na okende mère USA ou ba fazer na okende ngengiri ou ba fazer za wapi dans le bit ou ba fazer États-Unis ngana bité ngana bika ou ba fazer Amérique ou ba fazer ils ont mieux mon calculer ka ou ba fazer Ernest perd de combien d'enfants 0 enfant fait perdre beaucoup de retard net ndeni yo ina ça fait ba congolais wana ni lokota bota bote bele wana facha na combien de bana asa président Omo Jomo boy ala coopérer na Dodge. Mami mais c'est bana. Yo lina sa bongo. On sa bongo te? Ngana loba boy, yo on expliquer le moro. To la. Ngana loba avant na kabila momi na ba kino $20. Il faut na sauter nzala lipa. Ya na sauta. Ndoko mokaba. Ce qui sali peki ne na mokaba. Uzomona. Nga ba délire mso tellement na point na vie. Na ro sala ngote sans que non na sali boete. Ozomona yebisanga ebaino ndeni na wela so course on sana nani course on sa webi référent qui la grand prêtre moi mo le roi talola na Corée moi na Corée so olegisi 3 bana fois binga na mboka mon grand prêtre référent qui mbaba binga na ekuna pour na bana vous comprenez pourquoi hakuna mbongo ebele ya charge na bango pe mboka na Corée da bien en fait Togo tarabelé pour l'état charge. On doit être responsable. Il y a que nada na mesure ya wasime ba charge na loka. Na mincho yo fobo tate Ernest. Na mincho il faut. Vous en charge à bactère na bactère. Ata moko. Yango kati ndeka bon ya mabota. Problème te fona bota. Obi na minutes oya. Ngabe na noze na minutes okasi. On communauté koki. Koki. Siko Ernest ndenge bazo akize bino. Ba comédien bokoma ba double sexe par là ningna loba yomoro mobali côté musu yomoro su mwasi bokomi ba PD basi yemoro mwasi yemoro jo basi bakomi ba lesbienne na ebité na musala ngo banda yo kota ndenge po observer ndenge po monela makambo nini zokende est-ce que mambango ya vrai oui c'est vrai non ko sapone OK la vrai. En plus, nous sommes au-delà de tout, il y a passi. Nzala. Il y a makasi nzala. Pourquoi? Je ne pense pas que les artistes, parce que mambo on a pratique on est dans les artistes ils ont à l'université, ils ont mambo bele mais le roi des artistes dans le bela on a vivre. C'est ça. Je pense que bate bele ba beba na mambo on ils ont artistes ne ba bibisa ba. Même ça on a jomo ba prêtre, ana mamunaye, asala ba pratique moi bon. À présenter l'art. Il y a même son aposa, il y a basket ça bien, jean a bien, short a bien. Alors ça il y a rien à passer. L'air à son air solité, on dit ma. Tu vois que les ventres affamés n'a point d'oreille. Vous avez l'air en dit mais même si on dit mais après vous avez 500. Vous avez besoin 500 l'air à boula faut tout bien ou vider. On peut faut na zonga sous na rozon a paix. Na zone on a 500 na daite. Ozonga. Comprends pour commission pe mot de vie na. Je me suis pour pour ça au côté ça mutu. Ozomona mais na kati na on fait bagé influence eza Satan. Ozomona nga déjà na yebi ene na boye omoni ngulu omoso ba finyo mutu ngulu bat basilika fort ouais so omoni ngulu ya mobali so ese omoni yo ngulu mobali na ngulu mobali o fuboko mamwasi na mobali ngulu taka ngulu sango te mbwa aussi mbwa ya mwasi fa ko mobali ya mbwa ya mwasi sango te so batoto ba nyamoto ba nyamana ana mayele te ana conscience te ana instinct bazoza kuna sala ngote mais comment c'est possible yo humain on a la conscience au salon comprendre on a limité depuis le lot malgré tout pas si mais j'encourage pas parce que non na mona ngam da kemba na ville ko les gars
gambote job a botolé tout atika bana par terre likona na maladie c'est ça ma c'est daté vous comprenez déjà na ba mambo l'autre nzamba bomaka so dome gomo pona mambo mais ezake ça t'a pas changé la méthode ça là mamuna c'est ça ayi atali ki te fona mon biso ba ya ba théâtre to lingi ba carte to di ko la ta ko swag to liki lelo lelo on so na nerf solide na biso o lekana vous comprenez o lekana mais j'encourage pas Isa na bandeko ba sala ngwe baki à part vie oyo to na vie mususu pour dis-toi que avant botama awa ozalaki quelque part c'est ça mais ko kufa au quelque part soko tout l'état a sali mukine to bona mukila l'état mais atie ba principe na oso respectant ote ba okanga ko tipena kaso ki o souffrir a comme le plus fort nzambe mukine asala ngoboy parce que moi si yo baby songa bo vraiment a otiko bon ote comprends yo leur beta so baby si bitara machine pour commerce tellement so baby si loko na yi a okanga yo bon nzambe nzamba zo bata avant de me on a salé mobile ya moninga zoba fait na sala eboy c'est compliqué vraiment c'est compliqué en fait on n'encourage pas ça fait trop mal mais la bande ko basala ngo na ebi conseil makasi na pesa binoté mais exemple ne servir bino ngulu mboa baba nyama mais ba ko sala ngote so yo muntu ezaka wana te eza omoni so na mina kota net na branche na misa mambo belé omoni za ba mi ke kutna mama mikolo te parce que wana au fait omoni mon pole kana nzela wana ezala ngo passable date na loba boye mon relation amoureuse ya moi c'est mbali kasi on a besoin ngo passable kasi po yo mon pole ka wana ezala ngo passable je parle pas de moi mais na le exemple à liboso ezala ngo passable po yo moko o leka wana te problème te na leka wana tout continuer siko OK en fait na okota makasi za omoni ba mikolo ba otala émission excusez nga miso dans moi direct omoni ata façon oyo congolais comment utiliser sexe et c'est pas ça nzambete OK on comprend on nzamba sela muntu asela mwasi déjà biso to mo taka biso mundela biso fantasme ba fantasme vraiment et puis ça dit quoi ça signifie quoi ya busata bondoki ba pasala wana watenga linga boy nga omwe mwasi nga linga so basali nga basala nga pe boy nga linga so boy pe vous comprenez azana mobali mais ça déjà parti mo ya sodomie déjà il y a beaucoup de trucs dans net le pena so ya ke prend dans mobile ya je crois lola ils allaient voir concert à ça net nani moi il fait le droit concert Michael Jackson à beta plein parce que lola ils allaient voir concert ya Juna Janana ya kozana mwa batu bana bafana da juba ko mama ko bana mutu mo boye dalo wa mise mo bandika lelo so beta ndule beta nango ya bat boyati parce que biso nyonso toza ya obeba to apena rempli na masomo na nga mutiete donc na bandaka mabala ku to mona ke papa na mama baba na me ba sa sodomi ça ba sa sodomi oui sans le savoir po nini mindele ba biso fantasme te boy déjà c'est compliqué neti ngape neti ngana ibati. Au fait, est-ce que tu sais au moins qu'on ne peut pas faire l'amour avec la bouche? Ouais. Et un péché. Mais le comment? Et le comment? Bah tu vas bien en fantasme. Bah tu vas quand même bien. Comprendre? Mais, bouinde tindeni, ce que tu capes battre mutu. J'ai sens qu'on est mutu le pas changer. Comme tout un processus. Ouais, mais yo sos ko mobile pour kuta na moi si mobile qui c'est na banzela wana. Yo sa ele nzela wana comme moi compliqué pe lisusu. Yes comme on le voit qui Joe a comme sangati, ngala lingi boy. Zamba salisa biso. Comprendre zamba salisa biso parce que il y a beaucoup de trucs. Au moins nga kuna mo linga. L'émission pena ya moto bimana biso na actualité, comprendre? Tout le bela vie. Une vie sociale. Parce que ba te belé maman belé ba ça en inconscience. À habiter. Nous avons à habiter. De ba salisa le mot boy. Ana ignorant. Nous avons mais ce qui besoin interpeller bango peut-être on peut sauver quelques âmes. Yanzambi. Nous avons c'est compliqué dans ça. C'est trop compliqué. C'est une masturbation. Vraiment. Oh, ça me rappelle. Il y a un rappel à tout le monde. Dès que vous avez un poto, vous avez un téléphone. C'est d'abord publié. Hein? Si vous avez d'abord publié. Ça l'a noté. Quand c'est moi qui masturbation, vous avez un téléphone. Mais c'est masturbation, masturbation. C'est ça.
Hier, on a été sur les utilisés comme savon, on a douché le mois pour moi. Tu as un masturbation. Masturbation, il y a un on a sur le monde de bien qui mon qu'il avait internet il bien. Moi avoir réseaux sociaux. Vie ça moi bien. So ma vie moi on a besoin de tout là. Tu as mon papier préservatif. Moi sur le côté ngo. Mais quand il va descendre na kationa. On a place moi ya bata moi ndo tala ngo. C'est ça qui est compliqué la émission. Il faut que attends mais c'est otala tokete otala kaka ce qu'on a qui dit ba bosso na poche mère skoli bilamba amonia ngol mais c'est rouliata mon jour d'aujourd'hui sexe c'est ça le roi à la portée de tout le monde au moins na bana ba mineur na ba téléphone na ba sexe ba ndenge tout vraiment comment ba ndenge tout comprendre par exemple dans un exemple il y a petite oyo bana wa Saint-Georges ngala vanda na bibo et salmi qui Nathalie petite sœur il paraît ba changer école en combo on dirait ba kanga ouais apparemment ça fait trop mal puis en plus na école ils appellent souvent na ba kenda apprendre moi nyonso oyo yani net nga na nga moi na nga ko la téléphone il y a réseaux sociaux té moi téléphone na à ko la té poni il faut prendre un taka ya allo ozapi thank you bisous bye et vidéo ga bongo vous comprenez tikababa si baza maele ko leka ba mbale on a biso tout ça attends on a cousu on a bibo tout ça ça dépend de l'éducation de base c'est ça vous comprenez nga na boye sono tala nga en fait na iso na izako se vanté na yebi ko éduquer bato vous comprenez na yebi na ko éduquer mutu pe mutu ba éduquer na ko interdire ya biloroté mutu ba éduquer na ko l'accès ma be ya eloko. Vous comprenez? Après, tout est permis. Mais tout n'est pas utile. Tout est on appelle la liberté ça na yo. Mais il y a pas utilité. Si on a sur ça na eloko un salaire non. Dis-toi, yo ça nini. Osani après parce que ça va voir clair, mutu mota rolo na dongo abu kepina. Ouais. Oloni ngai obu ka pondo et ça na maté. So yeba ke oyo ça la loi acte obuka résultat na yo lobby ata e umeli et pour la nangote parce que ça il logo c'est maki c'est compliqué. En tout cas merci beaucoup moi parenthèse to fungoli et sungi biso sali biso bien to comme na suka émission na biso Ernest kasi bon oui to si ça te on a même na question qui belle mo dete moi on a ça yo ngai to si ça te tina no zene ba question belle te na lingi na ba question belle wana te ba problème te Ernest, est-ce que ça n'est pas le sur le talindé musana binizo kendelelo o dérange kayo ko lo bango na média o lo bela bande kona o bosaka na bango musala moko. En fait déjà le grave dérange na musana biso ça respect. Le respect on les a télélo pourquoi moni lelo théâtre lo wana ndako moni ndako parents soko ko zoba na charge te moi no samili la ndenge nae après près ya sala mambo lingi. Par tout ya lobati ana mot à dire teli quoi moi aujourd'hui musala biso ili sabisote artiste et comédien azo vivre na musala na été vous comprenez tout le monde a prêt sur ça mambo lingi nana lobana nga tante na banga moi mo le na internet na kala emsu so ese que président Masumu ata na bangeli président Masumu afuta nga combien asombela nga short alisa nga toni yomi compliqué ce qui théâtre et ko nourrir biso je crois mususu tunga to na lo lenge mususu tunga to tambola na ba YouTube comprendre moi on appelle que té artiste comédien tout ça là ba film place boy ni na biso za la place boy direction za la boy kuna hiérarchie za boy mo konza za kingandi to lande la boy na school là tout le monde voilà comprendre tout le monde za yena kona yi ala yena kona yi donc en fait na zo mona théâtre ngo to mo sala ngo kapo to sala musala to mo sala ngo kapo to sala tout ça là les on a bogi batu vite fait na code na lien na mukoleleki nzamba suni na koti Grèce papa na kimi passe mboga na komi kuna na poto na zi passeport na kati na boaki en tout cas na ina est papa na ba kufi na biso ba parents ba kufi ba kongo ne so ba parents na poto bo sala ndeni nguna ngo singa ka bongo guerre pourquoi na biso ba kufi kuna nga ba menacer ngai boye to kina Bukavu c'est compliqué vraiment c'est compliqué na bande ko poto banda ko bela biso to commence ko finga na bango ndo mo finga na bango c'est compliqué et comme on peut compliqué donc non ba goûter sauf bonga so bande pop
Peut-être très bon. Il faut pas changer tous les artistes et comédiens. Parce que par exemple, au Sénégal, banzo formaté, banzo artistes comédiens sont banzo bota maïsika. Après, bon, on était pour changer. Quand on est tous à bout, il y a pas si. Je déplore le respect. Na kozanga ko bénéficier na musala. OK. Ozomona. Donc, est-ce que yo pour assurer la santé na yo? Pour le comment ka net inde on a biso papa Yann Mosi. O bongo ba bifo ba opérer cœur izo senga bana banda mboka. Ba komi ko luka moyen ya ko sangsela mbongo. Est-ce que yo pe lelo ozo assurer sécurité à santé na yo pour lobito mona teke Ernest Pekuna bazo sangsela ntintani pona boy na boy ba comédien bazo kufa toujours pauvre asali succès belé na suka nango akufi atika te le côté comme Congola et belé la mama ni mama c'est quoi au juste parce que on a bisio musala ya comédien zo rouler sa comédien te pour ani zo sama na ba norme te. OK ozomona soki le biso ba théâtre to banda ko lia na théâtre. Ah, mais abilo ko ezala raté. Mais ezala raté. Peta machine. Oye film mo ba futa ba artiste en wasali succès, futa ki combien de film. Parce que so ba bazaki ba mbongo ba sa ba succès, azali ba mbongo, ba no futa combien pour aller à combien à bomba combien. Vous voyez, c'est compliqué. Et ça problème il y a ba artiste était. Mais problème quand il y a gérance en boka. Vous voyez, souvent on t'a so ba enseigner ba olele, ba théâtre. Soit enseignant la comble plus forte sur ta théâtre. Mais quand même naïbi que pas na osa ko s'assurer. Na garçon pauvre. Je suis pas sorti d'une bonne famille ngai ne ba bon père na biso, mère na biso. Emsu nga ne ba bota biso pour nga na tika lola et ne parce que frère nga akufa. Akufa na 2025 car le 23 février. Juste après Dadi. Bakunda bon jour mon Dadi. Il fallait abeta Bercy le 28. Les jours bakunda frère nanga on alanda. Ndia botela biso ngaka muntu mso soma moto. Vous comprenez? Donc père na biso na ebina mama mutu kati. Na ebi pe na véloté. To kolara bongo. To zuit to leto zuit to vandi. C'est ça. Donc au jour d'aujourd'hui, si les longa na bona singa pe na mawanza na ba nzamba tika ngana au moins longtemps. Na bunda na susu. Emso na ko assurer. Ata lobby na ngatu ya ma fanto la boya mobi. Pour la théâtre là je pense pas. Je ne pense pas pour habiter dans banana au salon d'Ondeli. Je ne pense pas. N'a raté. Je comme n'a raté parce que aujourd'hui net c'est le bon na batu. Avant na pas là na emsna beaucoup là na batu oh batu basenga bazali ba famille basenga bazali. Théâtre ngazo ali na gagner l'autre. On gagne rien. Il ne va pas trop ça comme tout ça va film. Faut là. Na bando bomba na Ondeli. Là mon monde emsna stress à nous vendre quelque part habiter. Na ba tamo castel na pour stress. Mon bazor ba bisara na masanga. Ah. Biaton. Na mitu na bona siranga l'autre. Na personne daika siko. Mama ni mama kubo WhatsApp. Dila mbuzi ya kubo WhatsApp $20. Na ipete sur dai so bana boswana. Vraiment. Le baba ndia fukala moté. Si je préfère na sona dai ba chroniquer za tabaswana. Yo ningo bata théâtre pas sona. Ana ba chroniquer baswana. Ani bata théâtre. Bata théâtre baswana. Ya ba chroniquer ça sort moi. Ba bino wera mabeta net le do sanga. Omuna émission échanger dans le sens. Et comment vous avez un micro, une caméra, pour dire que vous avez un micro, vous avez un micro. Et ça, les missions. Et ça, les missions. Quand il y a un micro, il y a un micro. Comment vous avez un micro créé? Ma fille. Poni. Par exemple, je m'en ami Kili. Alors que tu es un ami Kili. Alors que John Alingi, on a John ami Kili. John Alingi comédien de mon boy. Toi, Alingi chroniqueuse mon boy. Elle est chroniqueuse. Il y a fin bien. Elle va trop. Attendez les $30. Pourquoi batina va $30 abi tala soleil tayaya en Afrique. Bon je dirais c'est en Afrique. Ala ya bandi ko finga poni pasiza. Poni na ba chroniqueuse, na ba comédien, na ba musicien, musa na ba ko lesa ba ngote. E ko lesa ba ngote. Ezo ko kana ngote. Siko to sande. C'est ça. Toujours bon manakaka. Ba na chote ba te YouTube ke na bon YouTube ke na actualité. Ah bon? Tocho mona video ya Ibutu na mwana Dadi di Kambala. Oh.
ta réaction basani salade na dati salade ibutu na dati vidéo ma ya ne ba pelu ba sex fab ouais salana bo bango pe faut ba ta code te faut ba bimindeni y a un des problèmes toi et batté en fait moi je gère pas ça sentiment amoureux na ba final ne ba préférer ça amour na bango ba fantasme ma comment on réseaux sociaux libiso na mon amour en tout cas je mon amour ya mo wita Comment on va avoir un sentiment le bateau nyonso ba ya tikela bino bana proposer ya ta tikela mutu te bana to pobolia a tikela mutu te bana moi en fait je pense à mineur à mineur te comment lia bana à mineur te à mineur te je ne crois pas que so za invito linga balia bana non en fait héritage a bien tikela bana eza éducation moi ya bien c'est ça que mbongo ebele to succès belé so tikela bana éducation moi bien je crois mambo ezate uzomona. Déjà, je pense pas que Ibou Tounem a dévirgé d'Ati. Mais il a pété, sur bon. En fait, moi, ceux qui ont un couple, une relation amoureuse, bravo, bah qui de l'avant. Ils savent se bien sur la ils ont une vidéo dans l'autre. Ils ont aussi pété la musique sur tout mon vidéo et comme ça peut me douter. Ils ont comme modèle. Et comme ils ont normal, ils ont normal. Comme propos du bataille vidéo, bataille film porno. Et après, monsieur la radio, on a comme les Jacques ou Ebinoété. Fiona même comme les Cécile Ebinoété, au moins normal. Au Dakar Iboutou. Sauf qu'il y a au Sénégal. Parce que Sénégal est pas normal. On aura même pas pays Iboutou. Donc comment tu commences à filmer et ça on a capacité. Chombo. Moi te ba moni netsi moni ngana na boy. Na kilo ya kosaba vidéo chaque jour. Endenge nanga. So batu monsieur que aza a message na vidéo. Ata na douche. Na ko ki olobela lo mo ba fi na tala ki on a statut ba fi ba kanga photo na ba toilette. Na toilette. Ozomona ya mutu batu miso ba azaka excité na vidéo. Na biso yo sara. Ozomona. Donc attends donc partout on ça égale les clubs ya moninga kitala. Amilo avimisi babungami tant kangi photo. Ce soir ça mobali na akanga te poni. Ya kanga kuna douche. Bona mobali na fa kanga vidéo ça la vidéo kanga photo. Et ça problème te. Est-ce que ça péché? Lobi peto zela yo. Non bien. Ngai peto zela yo. Te ngasko bozela te. Poso bozela trop. Mais na ko pekisa no boze obi te. Nga ba délire musu na sala te. Pour na remporter te. Nga ba délire musu na sala te. Sentiment même à côté. Jamais net net. Gérango. Oh, il manga te. Na bisio ngai na la tout puissant. Au-delà. Au-delà de tout ça. Taka ngai na boye. Nga yana bat miso taxanga prétentieux orgueilleux teti je balobaka po bonga nga mona biki na bonga te o lukanona na lukana pe bat miso ba ke po zoa siko na zoni na zoa da esprit nga na esprit ya bat bazoa nana oui déjà tina bité pe na roza na sunga bat ba roza na barando na nga roza na rando na mutu te nga so na sali na rando na mutu na biso mutu wana na ko pese nga omoni ba bloc pala banga ke nani ngana banga te obanga ke pote olo baboye déjà okimande akina yo ngana so nga so muta sali rando nanga nga ba biki tona rando keba après une année bogomo na ye a osenga bino na nzela comme ça batu ba pauvre naza parmi batu oyo batu ba ko éviter ba sana ba guerre parce que je gère pas des choses le roi batu nyoso nga ba so tena nga guerre tu sais pe na guerre on c'est ko fort. C'est que fort, on a les lotés des jours. On a les des jours, on a les 4 films na kangsela ko kambo. Na jango pena boué, na zipena mbongo na ngamutoki na na papa. Ngai na sala ka musala na ngai na finga batute. Wana kangsele de ambo. Kangsele pena mbongo na olobela siko mbongo. On lobela na mbongo. Ya mutoki na nga. Vous comprenez? Na finga mutute na yibelo ko mutute. Muto pena na sala ma bete. Mais tellement nga sala nga mabe. Quand on a un problème, tu dois transformer ngai na Satan. Dans la possibilité de fonder dans l'état pour qu'on ait une relation. Mais na funda et pas na yo. Ce qui n'a pas mabe na sala boy. So yo ngi muta mabe. Ta asa boy. Ok. Jugement céleste. Jusqu'au la rona na rope sango mususu. Mère mo bola la na 4 bana libanda. Alia. Tu n'as pas sango sous serviteur de Dieu wana maman na problème moi sur la rana et aider ce qu'on a dit comme tu n'as pas mis ça au hôpital yo yeba pété vous comprenez yo mona na salaki na lobaki kuna sala na finae
Nasisko yesko mère en soit bien hôpital. Merci Nzambe. En tout cas Nzambe pas mbola mbali. Monisco. Na biso tala. Yo ko mona otambola wa bien na nzela. Mais ça va. To ke na roi. Dikeno so bena na moto. Ese ekufa maman. Etsela no epila. Mais n'a pas de soutien. Donc tu as opila on a personne va tala sko caméra yebisai pour ta l'émission na biso pour no yambe pe tala. Te menga les choses que je sais que tu n'as expliqué ndenga na zalaka. Mais na so na zana rando na mututé. Pour na prendre bateau ba tu faut vidéo ça na ranki. Ah. Abangi kaka. Te yo so zana yebisanga. Tikaka na. So zana yebisanga. Te na tikaka. Yebisanga pe na ko expliquer net ya on a bisio na so clair. Nga pe na so qui na vendre. Tout là. Diga. Comme c'est qu'à pauvre pour l'intime. Te ya on a comme ça nani pauvre. Ye nani? Ye. Ah, mane ba oyibanga te. Te ye. Ah, yo tu signer pe na boibu mona lopango mira pembe. Mais le ba ko bon. Peut-être on soit pris ça rende. Vous l'avez vous mourir. Te ga le fungule te ga la patron na prison. Ay patron. Roi. Laura Masaro. Gouvernante na biso na PC Mbote. Comment te na pitanga komone te osanini. Ay baganga ba okanga te. Sona kaya mbanga. Mutu nyonso lelo sera koti prison ya so za rando nga uza mal vie da prison. Ya solo surtout baba si tona bambali. Na basi na mibali. Oza mal vie. Donc c'est une relation ngula. Nga na ba pion nga ba la rata prison ko ta baga. Ko ta basi. Okufati. Ah. O Simba kaka. O Simba. Ay, na mo danger te ngapi na ba sirimo bu. Na bosane lo ba sirimo na kemba fort. À l'époque na ba petit nzele mo bo 5000 francs congolais. 5000 échangés, ils ont mbongo bien na 2002. En 2003, 5000 francs. Comme gâté. Siko na lukala tellement na la petit en fort. En zoité. Na te kama benda père mo gâté ça soit 2000 francs. Na soir biso na coin. Ba ya bon. Ba mise zo so ba il roi ba mo à côté na biso. O fait ba pepa. Ah, ba pepa ni. Dal na bango. Siko to penso na baya ya. Tera butu masolo akufa pesa mabe. Masolo na butu to na ko parler ba iner bo fa to tumbo la rafa na coin wana. Donc base on ekufa ati. Ya moto biso to ko signer o taka même pesa to 30 000. Ah, 30 000 francs ya. Ah, on va vendre. Ko pepa dal 30 000. Et sérieux on a ko ça ba jeter. Est-ce que to pepa 5 000 nada na 2000. Nabi ya to signer ngoko to lwana ba 2 litres mazout. Papa to lugi bilama moto tumba milinga. Brembre masolo. Papa libulu papa to travailler on a bisio. Le on attend on be mère avec son hôtel biso. Autara mère avec son hôtel biso ba kabelanga $20. Ya bisio ce que fait la ranga mon mutema. Tali $20 la tali mon salaire lobby. En tout cas, tu rechuté qui ça la biso pa awa, en tout cas on a vu ko buga. Ce que fait la ranga mo ce que peut-être on pas faire 5000 na bi. Ah ngaye. Donc yo no kufino bati pour la momie. Nezo ko buga na te. Ko buga na te dans les forts en fait. Quand on aime une chose, il faut se sacrifier. Ouais. So, quand on aime une personne, il faut se couper en 1000 morceaux pour prouver à la personne l'amour combien d'importante ou important pour nous, je pense. C'est ça, vraiment. Merci beaucoup Ernest. Comme il a souka, il y a un projet d'avenir dans les aranis. On a vision génie. La vie, nanga ton art. Na art et puis la vie nao. Le projet d'avenir nanga les aranis nous. Nanga notre souverain nanga art. Mes rêves les plus fous est rapide dans sa film, mais na bata film. Bata film. Na sa la film na bata film. Bata film ya Congo te Afrique te. Ya libanda. Na mona na sa film jour mo. Attention dans la chance à Jackie, tata agence na ye. Na travaille pas na bateau na na la parmi. Bata ya na o melonga la na l'autre yango. OK. Ça na film na bata film. Eza on son sali yango na kufa en paix. Rêve à vie na. Yango na. Ça na film na bata film et puis kombo na ngai ekufati. Dans une chance te bakumanga na dictionnaire na habité ce qui est possible ton la bible mais et alors moi le roi moi grand pote de Lutumba comment on ekufati et donc ils a quand même gravé ils a gravé un moment important à art ou la culture comprendre au jour le jour je m'efforce ya ba lukani na rosala pendant toujours parce que cause star ça nous suffit pas
kotikani ba print mo pena mbinga les important pour ndimi na ngateke papa Lutumba ata ba sekusha ça succès roi fali je ne pense pas ça peut succès roi fali ouais on dirait que moi kana debu congolais na ka participer ko buka na tuko yati pendant que to prêtera biso to ba kongo to prêter serment wana o tout ba comment na debu congolais tout pleurant to soleil nous assure ta grandeur patata batanga ngona nchiki bana batanga ngona batina ba journée de bana ba koma ngo donc ya déjà makasi trop comme il y a makasi trop moi je pense à ça kotika la bongo na mutu ya batu est important côté vie nanga bo vie privée je rêve un jour na sala ba orphelinat OK ba orphelinat ba hôpitaux OK na ba école ya ba moi o bana ba na tiki ote ba école ya ba ya ba tamaboma na ba personne handicap en fait. OK. Mon aujourd'hui moi lelo na Congo na mona on se mélange. On est tous dans nzela tardo tambo na nzela ba tamaboma na ba nini muso mona pe na ba arme blanche na maboko. On après a mona pe to la leka boye atana car nao. Ça veut dire pan ana conscience ya teke a bebisa. Muso mona mais ceux qui bazaki moi encadré quelque part risque ngeza mingi te. Obi ke ba tamabonga na mona na ebi mutak moi viola mona classe. Bana ba oleka pa kanga mona mobwe ba ka wana si batu ba yaka isa ngapara mona no expliquer ni ce sont pas des personnes to kotika bango na batu normal place moko ouais comprendre ba personne vivant handicap o batambo na nzeba singa ba larme normalement ba koza bongote je pense un jour son nzamba suninga ko saba biloko o ko ide bango baza na quelque part ba sala vie na bango wana c'est ça zo ba wala que ça ba peneni ba revivre bino fo boy. Merci beaucoup Ernest. Je crois que tu as commis vraiment dans cette émission Nabiso. Merci quand même parce que respecter le principe Nabiso, na évité la dédicace na banani. Merci à toi na yomo sarato là na fait non ya penser nanga. Merci na mon DT Gucci Sinda. Malgré que on est derrière la caméra, tu m'as quoi derrière la coaching. Alors la coaching tous les coaching ça va, coaching tout court. Pour les sabambote belé na yo na pesi mbote na équipe technique mobimba ya Sarato la officiel TV. Sarato la TV ba merci ebele ba mbote be na bino na pesi mbote na ba acteur actrice ba artiste nyonso ya groupe Myang Cinéma na moni chef Nokia Star Fumumpa na moni Alvin Tumba na moni Boa Soda Ritz Ndombe la fille à papa na moni ya Pati ko ba anniversaire zo continuer toujours na tiki bino so na pesa mbote na kena mona ke France na moni maman chérie Domitille Makenja maman Domitille Makenja motema ya papa Dilondole boko menji na pesi mbote na Falon Samuzu na pesi mbote na Glody Diakese kamba bela ona tina suka Glody Diakese ba multiplier sur ba méthode mais l'éternel est là toujours ba multiplier ba méthode Glody Diakese ba mbote belé na yo na pesi mbote na Fololo Mambo malaria na ngai omnipotent, omniscient, omniprésent. Na pesi mbote ya trop na moni Californie Agnès Mala ya moto Agnès Mala ba mbote bena okambela na Californie tina suka na pesi mbote ya trop na mama kila de mputu bilamba c'est quoi kila de mputu bilamba c'est quoi ba mbote bena yo mère kambali luona tina suka na pesi mbote ya trop benga yo tamabana masana ngai my bro Christian Likenge na Londres musenzi ala raté so ba koti c'est que ba mituna bien ba utaki wapi Christian Likenge pesi na mbote na mère Peggy na biso en tout cas ba mbote ya trop na pesi mbote na batutu balinganga pesi ba mbote na pesi mbote na ba artiste comédien tout ya mboka na ngai Congo na pesi mbote na dosé na sisi maman awa merci à trop plus que mort mon hospital le collé plus que mort homme de valeur mon hospital le collé ba mbote ya trop na yo na pesi mbote na église lo bananza mobimba amen libota par rapport à idéologie ya bo ba mbote na yo sa grandeur spirituelle les représentants valables ça va na bossa nikutu heureusement na kutira na pesi mbote na maman biologique Alpha Tumba ba mbote belé na yo je t'aime beaucoup
Je t'aime trop maman, na pesi mote na papa na ngai wa bota ngai. Madame. Papa Frank Tumba. Vechichi. Amelisoy, hein? Vechichi, Frank Tumba. Elle a boit qui madame Amelisoy. Mon amour, mon cœur, my wife, na pesi mote de passe Swami. En tout cas, Nassi Saranaye, sa grandeur spirituelle, les représentants valables d'Abraham, Isaac, Jacob, ainsi que Simon Kimbangu, les prophètes Konde Polo Dominique, sa grandeur spirituelle, les représentants valables d'Abraham, Isaac, Jacob, ainsi que Simon Kimbangu, les prophètes Konde Polo Dominique. Si nous avons l'obité, on va comprendre. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Merci Né Bolandi, émission Nabiso. Au revoir, à la prochaine émission. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent